Yango moni ekenda ntina motu moko azalaki pasteur, ase déguisé, akomi analyste. Là, opose nga question à Denis Lessie, c'est une très bonne question. Yebisanga, avec quel droit et quelle audace, soi-disant un prophète Denis Lessie aleka na TV, akoma kobeta vie privée ya Kofi, alobela Cindy Le Cœur, alobela Mère Aliana, alobela Didi Stone, en général vie privée ya artiste Kofi? Mpo oza prophète nde toyebi biso nyonso, lumière nde bango balobaka na ténèbre esanganaka te. Mpe lisolo wana osuki kaka na mosala na ye te, odéborde ntina famille. À quel droit? Qui est Denis Na famille aloba nini? Mais là, Denis azo expliquer que Mère Aliana salano boye, Didi Stone ye moko Kofi azwa bakoko, Didi Stone abotele bana, Cindy ye mama. Omoni age okomi nango, yo ozolandaka nokoluka. Est ce que etali ye? Respect ezalaka réciproque. Mokolo faut banda kose respecter mpo barespecte yo. Pourquoi mona chef de l'État alobaka trop te, azala na baporte parole? Parce que eza tout d'abord eza kaka na basigne mpe ya barespect mpo agarde kibokonzi na ye. Parce que makambo mosusu oyo ozoloba yango e tocomprendre yango ndenge mosusu. Moni Denis Lessie, dans quel droit, je me demande, aleka abanda kocritiquer Kofi Olomide? Tout d'abord, soki aza vrai mosali na Nzambe, fatera biso Bible. Où est la Bible? Donc ye aleki adénigré biso. Moi, je l'ai pas touché parce que atouchaki kaka Kofi, non, parce que atouchaki vie privée ya Kofi. Yango nalakisa oke emoni biso maloba eza ya bango te. Kosa te so ozoteya bato na Bible nde oyebi koloba koleka bato tu te. Ndeti lelo Denis asengi cessez le feu, yango moni alekaki na redike na omoni makambo ozoloba mpo na Kofi nde monga na kobeta histoire ya vie na yo oyo bato tu bayebi eza vérité. Général Bediago, je voulais ramener le respect et la paix dans le royaume Tchatcho. C'est moi qui l'a ramené. Voilà. Tu sais, lelo na kobeta histoire moko boye. Avant moi, na Quartier Latin, baguerre ebele mpo le grand Mopao alobaka na ye te. Bato bazala avant na nga babunda baguerre, oui, certes bagagna, mais bapola mpe. Mais bandanga na ye natikala bapola ata na guerre moko te étant que grand général. Parce que quand je suis venu en Europe ici, il y avait des croque-jambes, bato mosusu base. Je m'en fous parce que moi, je crois en Dieu. Mon Dieu est plus fort que tout le monde, l'Éternel des armées, Jéhovah Jireh. Comprendre? Donc c'est à dire mon Dieu est plus fort te. Lokuta te, eza information sûre. Ngai nakocrée lokuta ndeni? Oh, mpo oyo bolingi toloba makambo wana te, bapreuve mosusu ezali mpo malgré to asengi cessez le feu, parce que nga si osengi cessez le feu, nakoordonne mpe lisusu parce que j'ai beaucoup de respect na nga mpo ete quadra mo lokola so osengi daa papa na nga cessez le feu, mpo na nga na gagné déjà guerre. Soki ayimi kaka na nkombo na nga, nakodonne avant natika ye, parce que Tsuka Mboma auta kobenga nga, asengeli ye pardon ya veri. Tsuka Mboma aza master ba oncle na nga, c'est mon oncle. Nakopublie te, nasala bajeu de nde asalaki wana. Ayebisi nga leki na nga, mwana na ngai, ndeko na ngai, limbisa ye. Abi Denis aleli, nasololi na bamembre ya famille na ye, basengi pardon. Mpo so osengi pardon te, ngai na moto ya Armageddon. Moni babiloko baera basalaka wana, hein? Moni babiloko baera basalaka wana, hein? So otuni era babiso oyo nde euta mpa na biso idéologie Armageddon, le feu comme le feu. Olingi moto, simba nikoni, simba simba biso oyo tosimbaka koni, feu jusqu'à la mort. Cindy obeta na Njili na Sainte Thérèse, c'est pression ozo éviter. Babengisika bamama to acangu baya bahonore mwana bango, esala bien, bahonore kaka. Donc esala bien, esala bien. So bahonore, esala très bien, bahonore kaka. Bon, mpo na nga déjà, après départ ya équipe ya bana mibali, bavie na biso basoleil, bamontana, bamboshi lipasa, bafrère na nga, napesi ye mbote, Junior Ambry, grand chanteur. Bavieux na biso, bagrand pote DiCaprio, bango nyonso wana, bamodogo, grand frère Modogo, bavieux na biso ba Jordan Kusa. Mais Cindy sikoyo aya mpe azipa trou wana. C'est vrai. Oui, moni papa ako banda obotaka nde bana mibali, bana mibali, mais jour moko aboti mwana mwasi moko boye oyo aza kitoko mpe mayele makasi. Elobi teke aleki bana mibali nyonso na mayele, mais bozwi leki moko boye, ocomprendre, oyo azodéfendre bino bayaya, bimaka le premier de la classe. Sentiment nini bozala nango? Donc c'est-à-dire, Cindy tout d'abord aza na talent na ye mpe je dirais te merci à le grand Mopao, parce que le grand Mopao, c'est le faiseur de richesse. Bo retenir boro, Kofi Olomide, c'est le faiseur de richesse. Babiso toya barichesse parce que tosisaka baguerre, bitumba ekozala na mboka, ngai na kosilisa. Masolo la vérité. Locataire alotaka Cindy Le Cœur, bamama boya ebele le 8 mars, bapapa balotaka Cindy Le Cœur. Mbote, mbote bamama, mbote. Alors, le 8 mars eza Journée internationale de la femme. Le 8 mars, le 8 mars, bamama e Cindy Le Cœur alobi azokita na mabele. Bolingo ekoya le 8 mars na Masina mpo na bino bamama, bapapa, bana, bandeko, baleki, bayaya ya Tshangu. Mabele Tshangu, Cindy Le Cœur akola na Tshangu, donc na bino okita sikoyo na Tshangu mpo na bamama. Le 8 mars tozala na terrain municipal. Boya ebele, ngai wa bino, leki na bino, ndeko na bino, mama na bino, mwana na bino. Le 8 mars tozala ebele, toya, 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 tokozala ya kosepela. Je vous adore, ngai wa bino Cindy Le Cœur. Wankuru honorable atanga nkombo te, oyo atanga ekombo mpo mikolo babi kotanga nkombo na nga te. Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles, Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite le +33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches afin d'obtenir le passeport ya bana mboka à Bruxelles dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Hugues la coiffe Icoté. Hugues la coiffe Icoté, votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Ouvert tous les jours de 9h à 20h, même les jours fériés. Plus d'informations au 01 41 55 00 00 ou sur le www.huguelacoiffeicôté.com. Hugues la coiffe Icoté, l'homme qui coiffe la ville. Uye nayebisaki bino na kati ya Paris, na Aubervilliers awa mobimba, mbisi esalamaka kaka na Galaxy Mambo. Ata ukei, sukasuka ozonga na Galaxy Mambo. Petit histoire ya mbisi na kati ya Putu awa se na Galaxy Mambo. Papa, mama, olingi olia mbisi ya monene oyo, kima mbangu na 137 rue André Karma na 93 300 na Aubervilliers, oza mobimba. Ah, restaurant Galaxy Mambo awa na mikili ya Poto, kolia poisson frais nde secret na bino. E tala poisson, tala, tala, tala nde babimisi yango, tala nde banyengeli yango matungulu. Kitoko oyo wapi ekei. Saveur, savonnier, savinier. Ah, biso na osisa ngo nga moko, fo nabenga bato misusu. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Bienvenue dans votre émission Fidèle Internaute. Bonjour, bonsoir. Merci na confiance, tant considération pour biso. Merci de boze bede bolanda biso à travers chaîne YouTube na biso sur la vérité. Bolanda biso à travers Central Télévision za moko ba chaîne oyo ezokomisa biso place oyo internet ekoma te na Congo. Ezokomisa biso na ba province. Tozo ba retour ya makasi na ba province, tozo ba retour ebele ya bandeko baotala biso partout dans le monde. Merci na bana monde entier. Merci na confiance encore une fois de plus na bato tout ba s'abonner à la chaîne YouTube oyo sur la vérité. Bandeko na ba s'abonner te s'il vous plaît. Bo s'abonner na chaîne YouTube bozwa ba info na temps réel. Tosengi na bandeko tout bazwa chance pe opportunité olanda émission yo. Le 8 mars, rendez-vous avec Cindy Le Cœur na Tshangu. Toya wana to soutenir Cindy Le Cœur, ba maman, ba jeune garçon, ba tonton, ba frère, bana Tshangu tozala wana biso tous les 8 mars, concert gratuit na terrain ya Sainte-Thérèse. Boya ebele to soutenir Cindy Le Cœur, aza moko na biso, aza artiste oyo osala fierté ya musique congolaise. Aza moko na biso ya Tshangu, apesi biso cadeau le 8 mars tozala na ye tosepela elongo avec Cindy Le Cœur, invité spécial c'est Koffi Olomide, bana Tshangu tout invité bino bozala wana et puis présence ya ici c'est Tshangu ekozala wana, parfois ye moko Day Miller akozala wana mpona koassister pe moko ya Tshangu Cindy Le Cœur, pourquoi pas. Nayebisaka bino bokanga kombo coach Day Miller, bokanga na elongi, c'est très important tokodévelopper makambo eza ebele koya. Donc on a réel plaisir na plateau na biso na fauteuil jaune encore une fois de plus. Merveille Rambo moko ya ba porte-parole ya minene ya mboka na biso oyo tisi oyo ba séjour ezaka na Europe to meko tuli ba question c'est belé ya ba to tipe c'est to meko soana ye Merveille Rambo moko ya ba porte-parole ya minene oyo ba beta pe na ba oyo ba sala pe makambo minene na makambo etali ba orchestre ya minene. Tozane à Merveille Rambo que je dis bonjour, bonsoir. Ouais, bonjour Miguel Niema. Je dis salut à tous les internautes. Ça dépend de l'heure qui nous suivent. Donc, nous avons rectifié porte-parole à vie à Quadra Koraman. Porte-parole il y a vie, à vie, à vie. Il y a Quadra Koraman et analyste en général. Donc, Tishigo Zara pas Quadra Koraman. Dans Olongwate, c'est à vie. Donc, je toujours dans le campé. Voilà. Oui, que yo zamba moko na habité. Jour où le grand mopo on a plateau, toutes les questions on a expliqué. Et puis c'est merveille Azaranan Tilelo. Je pense que c'est mon porte-parole. À vie. À vie. Dans la preuve, on a démontré. Au fait, qui bien. Bon, on est côté qui bien. Oui, on a fait bien. Saint-Valentin peut bien. Nous sommes bien, voilà. Très bien. Voilà. Merveille Rambo. Ouais, Miguel Niema. Na assuré le cas na bande de l'école. Mais auto ça la vidéo, tout ça l'émission na confrère na biso. Au l'équipe a fait on a roloba. Pour na pasteur Denis Lessie. Prophète Denis Lessie. Prophète Denis Lessie, bonne génération morote, tozane pe même pas génération moko. Mais au l'équipe a fait au kota tina ba vie privée na ya robeta masolo o ya na mwastin. Motivation ni nozaki non et puis dans la tindaki. Ok, c'est une très bonne question. Moni en fait lelo na kisasa vague mo ebima batutu bakoma ba analyste. Pour moni na expliquer batu na début mige yebi ba biso tolingaki visibilité officiellement, officieusement. Preuve année ba biso ba Sankara, ba Mosaka, ba porte-parole to yokaka na ba leka parce que ezande biso ba idéologie balanda. À part biso tokuta bino. Donc journaliste azaka liboso na Congo après qui porte-parole botami. Donc qui porte-parole ezande ba jeune mo ba rivaki bazala pembe na ba musiciens. Ba musiciens ba bimisa bango ba défendre ba musiciens. Et tokenda na tout drobi par la porte. Puis ba musiciens ba présenter bino nga naza yo yebi les grands mots plus de 1000 fois lobaki porte-parole nanga ami yo na TV. Vincent pe Sankara Dekuta domestique riche boye na boye Mosaka pe kuna papa chéri ebele et tant d'autres. Mais lelo tomonaka bato mo bauta ba nulle part bakomi yo journaliste analyste. Ba s'attacher pe na ba musiciens. Parce que vous avez pas analyste, analyser pe makambo nyonso ya mokili ti. Pourquoi ezala musique? Pourquoi la musique? Parce que mpo bamusicien, mpo na musique faut tunaka mpe bamusicien. Biso totuna bamusicien mpo tolobela makambo na bango. Yango moni ekenda ti na motu moko azalaki pasteur, ase déguise, akomi analyste. Là, opose nga question à Denis Lessi, c'est une très bonne question. Yebisanga avec quel droit et quelle audace, soi-disant un prophète Denis Lessi aleka na TV, akoma kobeta vie privée ya Kofi, alobela Cindy Leker, alobela Mère Aliana, alobela Didi Stone, en général vie privée ya artiste Kofi? Mpo oza prophète nde toyebi biso nyonso, lumière nde bango balobaka na ténèbre esanganaka te, po baakisaka bamusicien mokili, bato ya molili. Mais comment yo oza prophète, ozoleka obeta lisolo ya bato ya molili, mpe lisolo wana osuki kaka na mosala na ye te, odéborde ntina famille? À quel droit? Qui est Denis Lessi? Na famille aloba nini? Mais là, Denis azo expliquer que mère Aliana salano boye, Didi Stone ye moko Kofi azwa bakoko, Didi Stone abotele bana, Cindy ye mama omoni age okomi nango, yo ozolandaka nokoluka, est ce que etali ye? Moteka eleki aye bafete nde oleki bafete. Mais il a déjà dépassé le fait, c'est lui. Babi respect ezalaka réciproque. Mokolo faut banda kose respecte mpo barespecte yo. Pourquoi mona chef de l'État alobaka trop te, azala na baporte parole? Parce que eza tout d'abord eza kaka na basigne mpe ya barespect mpo agarde kibokonzi na ye. Parce que makambo mosusu soki ozoloba yango e tocomprendre yango ndenge mosusu. Moni Denis Lessi, dans quel droit, je me demande, aleka abanda kocritiquer Kofi Olomide? Tout d'abord, soki aza vrai mosali na Nzambe, fatera biso Bible. Où est la Bible? Donc ye aleki adénigré biso. Moi, je l'ai pas touché parce que atouchaki kaka Kofi, non, parce que atouchaki vie privée ya Kofi. Yango nalakisa oke omoni biso maloba eza ya bango te. Kosa te, soki ozoteya bato na Bible nde oyebi koloba koleka bato tu te. Ndeti lelo Denis Lessi asengi cessez le feu, yango moni alekaki na redike na omoni makambo ozoloba mpo na Kofi, nde monga na kobeta histoire ya vie na yo oyo bato tu bayebi ke eza vérité. Tobeta yango awa te. Naobeta te, narépondre kaka na baquestion na yo, ocomprendre. Yango moni lelo nasepeli, Denis Lessi aye asengi pardon, asengi Kofi. Pour moi, étant qu'un grand général, général Bediago, un grand généraux, disons général Bediago, je voulais ramener le respect et la paix dans le royaume Tchatcho. C'est moi qui l'a ramené. Voilà. Après mission na ozwi bareproche, bato babengi mpo bareproche yo quand même. Bato tu baofélicité nga, azwi kei na ye bongo merveille. Nde naza boye, nazwela kutu na bambongwa, je te jure, walai, Dieu me voit. Jo moma abengama abinanga papa ya nde nini, tinda kombo ngabi. Ah, nga natinda ya bakombo boye te te, pardon, vraiment, tindaka kombo. Nazwi kombo ya motu moko, natinda 1000 euros. Mosusu kutu abenganga boye 2000, mosusu nake Champs Élysées, nakutani kaka na nini boye, 2000 euros. Donc c'est à dire les gens, ce sont des gens qui veulent des valeurs, non des antivaleurs, parce que Denis Lessi, c'est un antivaleur, azo détruire mex. Comment moto aleka na TV olia teya, azofinga, azolobela makambo ya bato to comme lokola ye contre maître, ye juge quoi? Comment Denis akobeta l'histoire ya vie ya Kofi, ya couple ya Kofi, koleka na Kofi ye moko? Omoni te eza sorcellerie. Quand il parle ça, azo se sentir à l'aise, azobule ye ganki. Asengi nga pardon te, nazoloba yango eza TV. Denis Lessi moto asengi nga pardon, abengaki Tshuka Mbombo. Nazoyebisa yo kaka, Tshuka Mbombo koyamba ye, abengi Tshuka Mbombo, abiyebisa pecho wana atika nga pardon, koboma ngai awa, famille nanga ekabwani. Parce que ngai so naobunda na yo mige, na osali so bajete eza kaka na maloba tata na nini. So naobunda, namoni moto alingi atake nga ata na boye, so isagi na bambo libende na motu na obeto libende. Donc c'est à dire Denis na ndota mpo yango mona ye contre maître le eswaki baninga, yo mpe feswa yo. Soki lelo par exemple babongisi na Kofi, impression oyo ezali? Nga bato tu babongisaka na Kofi, eza te fo bongisaka kaka nanga te, na bamusicien eza baexemple ebele. Nga naza bongo, je m'appelle le général Bediago. 6 étoiles de général Bediago. Nga na armée oyo eza ya Tchatcho. Tu sais, lelo na obeta histoire moko boye. Avant moi na Quartier Latin, baguerre ebele pour le grand Mopao alobaka na ye te. Bato bazala avant na nga babunda baguerre, oui, certes bagagna, mais bapola mpe. Mais bandanga na ye natikala kopola ata na guerre moko te. Mambo na oloba, je mets tous les artistes à défi. Kopola ezalaka nde? Ke bobundi guerre na bato bopoli te. Kopola ezalaka ndeni? Eya lokola guerre yema guerre ya ngai na Mosaka avant na ya Poto. Mosaka aleki, abeti honorable Cindy, ocomprendre? Très bien. Abeti honorable Cindy, abeti basystème pas le grand Mopao, baporte plainte. Ngai naleki kaka, ngai mpe nabeti retour kuna mpa na bango. Omoni kopola Mosaka eza nini? Patron na omoni ngai so naobunda guerre na Kofi, eh? Ti guerre esilaka, tozala même moral, tozoseka na yo na moflere azoyambanga. Mais sikoyo Mosaka ke patron na yo mogangele non, vraiment olukeli nga makambo na orchestre ekabwani. Donc orchestre ekabwani par deux, bato mosusu baza contre yo. Nga soki ekomela wana eza da défaite, opoli. Mpo soki bato no moko oyo bapesako bamilice ya grand coiffeur babalukeli yo, c'est dire opoli te. Patron nango biso omoni baproblème moko motya na nga, opoli. Yoka ezi kopolelaka ndenge nini? So nga baguerre tu na bunda, nasala mpe match nul te. Nabeta ngai na bato basenga cessez le feu. Moto abengi oma na tiombo, pardon, totika paya ya boma, basenga napolaka te. Moto asenga sefe eza? Bato ebele na musique baza ebele. Omoni ndeti lelo Denis Lesi ye wana confesse ba bosolo na politique. Nga je voulais ramener la paix plutôt. Je voulais ramener la paix au sein du groupe Quartier Latin étant que grand général, parce que quand je suis venu en Europe ici, il y avait des crocs jambon, je m'en fous, parce que moi je crois en Dieu. Mon Dieu est plus fort que tout le monde, l'Éternel des armées, Jéhovah Jireh. Comprendre? Donc c'est-à-dire mon Dieu est plus fort. C'est-à-dire omoni bato lokola baDenis Lesi wana bakokosa bato ana na poids mystique moke mpe asalaka magie théâtrale mpe magie théâtrale. C'est-à-dire? Babiloko bacatcheurs basalaka wana, tant babiloko ya bamouchoir wana, eh, ce sont des comédies, baaventira pa pamba. Babiso na ndenge ya spiritutu etant que généraux ya blague te. Omeki omoni nga, nga nabungaka na serveur, oluka nga mo ozwa nga te. Donc nabungi na serveur, bato lokola biso un temps. Donc bato lokola babiso bagénéraux. Donc voilà quoi. Donc c'est à dire que makambo wana ezwaka biso te, ezwaka biso te. Donc voilà. Makambo nini ezwaka bino te? Bacomédie de wana ta azodéfier nga oyo oza ngunda, prophétie mal ordonnée. Oza petit, oza, tu es petit. Denis Lesi, tu as vu monde nakomisi vino noir, baplainte, makambo tu. Denis Lesi wana ototya pe. Nga atie pe, kasi ce que moi je but na nga ezalaki de ramener la paix na Quartier Latin, parce que molere abimaki azobeta, moto akokaki aza te. Yo nde okoki ye? Nga mu nakoki ye. Oh, bon, eza tembe. Bato tu babima kisi nzoka abeta boye tan nani abeta boye tan ya lokola libende te, libende kutu te, ya lokola moellon. Donc c'est à dire soki ozobeta oyo Denis Lesi te, elongi lokola nini okara. Donc te, me nga soki abi nga mu nabundabunda baguerre. Ocréer lokuta moko. Te, lokuta te, eza information sûre. Nga nakocréer lokuta ndeni? Oh. Mpo oyo bolingi toloba makambo wana te, bapreuve mosusu ezali. Mpo malgré to asengi cessez le feu, parce que nga si osengi cessez le feu, nakoordonner mpe lisusu, parce que j'ai beaucoup de respect na nga mpo ete quadra mo lokola so osengi daa papa na nga cessez le feu, mpo na nga na gagné déjà guerre. Soki ayimi kaka na nkombo na nga, nakoordonner avant natika ye, parce que Tsuka Mboma auta kobenga nga, asengeli ye pardon ya veri. Tsuka Mboma aza master ba oncle na nga, c'est mon oncle. Nakopublier te, nasala bajeu de ndesi asalaki wana. Ayebisi nga: leki na ngai, mwana na ngai, ndeko na ngai, limbisa ye. Abi Denis aleli, nasololi na bamembre ya famille na ye, basengi pardon. Mpo so osengi pardon te, ngai na moto ya Armageddon. Moni babiloko baera basalaka wana, hein? So otuni era babiso oyo nde euta mpa na biso idéologie Armageddon, le feu comme le feu. Olingi moto, simba nikoni, simba simba biso oyo tosimbaka koni, feu jusqu'à la mort. Cindy obeta na Njili na Sainte Thérèse, c'est pression. Ozo éviter. Babengisika bamama to achangu baya bahonore mwana bango, esala bien, bahonore kaka. Donc esala bien, esala bien. So bahonore, esala très bien, bahonore kaka. Cindy na Quartier Latin asali ebele. Yo ozala wana, oyebi makambo oyo asala, emonana na miso ya bato. Biso mpe tomona bino bozwa ntango otambola na ye. Selon yo, na parcours ya Quartier Latin, Cindy akosala na combien de pourcent oyo abakisi to pierre nini ya Cindy oyo remarka na Quartier Latin oyo abakisa? Bon, mpo na nga déjà, après départ ya équipe ya bana mibali, bavie na biso, basoleil, bamontana, bamboshi lipasa, bafrère na nga, napesi ye mbote, Junior Ambry, grand chanteur, bavie na biso bagrand pote Dicaprio, bango nyonso wana, bamodogo, grand frère Modogo, bavie na biso ba Jordan Kusa. Mais Cindy sikoyo aya mpe azipa trou wana. C'est vrai? Oui. Comment ye motu moko akozipa trou ya bato ebele? Parce que aza eloko ezala te na Quartier Latin. Omoni, papa akobanda obotaka ne bana mibali, bana mibali, mais jour moko aboti mwana mwasi moko boye oyo aza kitoko mpe mayele makasi. Elobi te aleki bana mibali nyonso na mayele, mais bozwi leki moko boye, ocomprendre, oyo azodéfendre bino bayaya, abimaka le premier de la classe. Sentiment nini bozala nango? Donc c'est-à-dire, Cindy tout d'abord aza na talent na ye. Mpe je dirais te merci à le grand Mopao, parce que le grand Mopao, c'est le faiseur de richesse. Bo retenir boro, Kofi Olomide, c'est le faiseur de richesse. Babiso toya barichesse parce que tosisaka baguerre, bitumba ekozala na mboka, ngai na kosilisa. Bafally Ipupa, bavie na biso, baa barichesse. Bahonorable Cindy baa barichesse. Oyo lelo Cindy azala te, Cindy azala te. Lelo leader to akomi na leader nyonso bakoma olinga bayemba. So leader tout okotangelanga bato tout bakoma oyemba na Cindy na bango. Boye bandi pa. Idéologie ebandi pa ve na biso Tabu Ley, mais c'est Kofi Olomide qui a wango nini, atia yango lisusu à la mode, comprendre? C'est Kofi Olomide atia yango lisusu à la mode. Donc voilà. Pourcentage oyebi te, sur 100? Sur 100 na Quartier Latin, Kofi Olomide moko aza na ba 90, nakota ku 94. Eza contrairement ke te Kofi abosaka 90, non. Kofi aza bosseur kote wana déjà na olongolo. Eza contrairement na ndenge ve na biso Fally alobaka: nga na orchestre na nga na 95, nga moko nasalaka. Mais na bi sur apport ya Quartier Latin, d'abord c'est Kofi Olomide. Soki nakopesa honorable Cindy na bapourcentage wana etikali, tokabola yango katikati. 8 wana amemi yango ye, aye na pourcentage na ye. Donc voilà, oyo lelo bato tu baza d'accord, baza d'accord, baza très d'accord na ye. Honorable Cindy lelo so azoyemba, aye na apport, hein? Aye na apport. Aye na apport. Oyo ezalaka te na Quartier Latin ezali mpe esali bien mpe azomaintenir. Voilà, esali biso suka na plaisir. Actualité ya musique, tona makambo ebele ezoleka na musique na biso. Nayebisaki bato na début ke oza parmi bato baporte parole ya minene oyo babeti na oyo bazalaka na baorchestre mpe ya minene. Kandi oyo toexplike biso lelo, ntango otali, ozotala Papi Mboma, na sûr oyebi Papi Mboma mwa kala. Makambo oyo ekomeli Papi Mboma, lecture nini ozosala? Bon, lecture oyo naosala na makambo ya Papi Mboma eza kaka ke tout d'abord je lui donne la force. Je lui donne la force, mais je dirais il doit être très prudent. Il doit être très prudent parce que il y a des choses qui se fait oyo biso mpe kote biso mibali tosalaka ezongelaka biso. Moni nga mwana alinga kokota ba vie privée bato te. Nayoki mwasi na ye soit disant adéconné, adécouché. Donc selon respect, parce que moi je prône bavaleur, ata toza na poto, nga na prônaka bavaleur ya Afrique. Nga nde babako basi ya poto bayelaka nga wana, tika na yo, vanda na yo, ocomprendre? Donc c'est à dire biso na Afrique, bamama balakisa biso nde tokola, mobali akoki kosala mabe, akoki kotriche, mais mwasi atrichaka te. Mwasi mpo garder valeur na mobali, ata asali mini masumu ya kotriche, yo faut garder kibomama na yo, faut garder valeur na yo. Donc moi je condamne la femme côté apo wana, parce que baversion mosusu ebimi, bazobenge soit bapd, babiloko mwa bongo bongo. Mais côté wana nanu Papi Mboma, quelque soit nini oyo ya kozala, quelque soit po Papi Mboma mpe aregnaka fort butu momba. So otambola, omona ye nyonso omoni ye kutu daa. So omoni na 16, omoni pa juste Mokenge aolia mbolongo kota bato alara baliaka pa juste Mokenge na ville wana kotangwa suma. Omona soni so akoti bachampagne, omona mati 4 heures aza kaka na kati ya nini. Bon, nayebi te nde bayokaka na madame na ye, mais oyo etali ngai. Donc aza pena responsable. Ah, mais na niveau aza marié, père de famille, na baresponsabilité aza nango na chaîne asalaka, akozala moto ya libanda te. Nde ozoexplike biso Papi Mboma. Ye nde moto akoyeba yango. Moni ngai abi quelquefois pomoni Papi Mboma ndenge aza na le seul, nabi bien le seul journaliste natie bino tout sans exception, je pèse bien mes mots, tous les journalistes tomona elongi nde na TV, moto afrappaka na boîte koleka Papi Mboma ya te. Na bachampagne oya kutu guerre na ye te, okweya, okweya, okutama boîte Papi Mboma aza. Yango moni biso etaki bateti na créé motu moko mpe aza wana, je kende kaka bien mpo nini ezala. Donc c'est à dire bavie ya butu wana déjà, nga selon lecture na nga, oui, c'est bon mpona biso parce que aza star, mais nayebi te ndeni bayokaka na momi na ye. Wana sikoyo fo ye wana ayebi ye moko, parce que bino mpe bokobanda okondane momi na triche, mais Papi Mboma ye moko mpe akoyeba vérité, akofanda mpe atala bi ah, nanyokoli mpe sero trop hein. Peut-être bino bomona yango mpasi, biso tozomona yango mpasi, parce que na culture na biso ya Congo, mwasi ata mobali no abimaka na basi oyo toyebi bango, yo so obimi kaka nde yo nde ozomona mabe. Voilà, parce que eza biso toza bongo na Congo. Sikoyo Papi Mboma ka na ye akozala mpe na nini. Mpo na ngai, s'il veut vraiment pardonner sa femme, oui, apardonne, parce que ye moko ayebi kati, ayebi ndenge arythme ya momi na ye. Alobi ebe nake émission moko na 2 heures, omona aza ni azorenier, ayebi peut-être bapasi wana. Nga jour mosusu navanda, nazobima, naobima, momi na ngai bisinga: "Ah, ozotika nga boye mpo ani?" So na yo raisonner, jour moko navandama na yo raisonner, soki ye azalaki nga ndenge nga naosala boye, esi ezala bien. Comprendre babiloko mosusu mpe epusaka basere basani, mais sere quelque chose eloko wana ekopuse movie. Moi je préférais encore movie mwasi na ye efala asenga divorce, mpo so omoni mobali na yo azosala makambo oyo olingi te, na otrompe ye, parce que tokokotela kaka mobali ata aza mabe, biso tokokotela ye. Soki yo trompe ye, senga kaka divorce, c'est plus mieux mpona ogarder respect. Voilà. Mais ka oyo namoni bazobenga bakipede wana nde batie bango wana, wana nde nayebi te, parce que biso ti totala Papi Mboma ta roquette. Donc bapede baka na baroquette te? Bakozala na roquette, mais sikoyo banzele oyo azalaka na bango nde bakoyeba. Mais Papi Mboma nayebi te, mpe roquette yango mpe etelemaka bien. Sikoyo kipede yango, bon, nayebi te. Mais keba mpe bato bakoma kobambela bato kipede mpo na kijare. Mona Kongo, so oza mwa swag, mwa nini, omonaka pede. So olobaka mwa système, bamisusu koloba système na ndenge na ye mpo atire basere, mais bato bakenda na kaka kipede. Bato balingaka motu eyo te. Bon, wana je sais pas encore, mais ce que je suis sûr, je sais que c'est un homme, mpe un homme à milliers. Voilà, homme peut. Ntango otala bamariage esalama, badivorce esalama, bamariage esalama, badivorce esalama, eyolobi noni? Nyonso makambo, eloko ani elekela nyonso makambo. Nyonso makambo esimbi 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 te esimbi te ekosimba kaka nyonso makambo. Yebisa biso obala ti non po nga deja nazalaka kale. Problème ezalaka nini? Momi fa yeba yo bien avant. Nga na momi na nga toyebana banda 2016 ti lelo tozalaka. Compte 2016 ti lelo, 7 ans. Ayo ozwanga ma na ndenge ya kini alanda bolingo 8000 km. Tala degré, ah, général Bediago, ganka film, parce que natuna eloko nini osala, olingi eloko nini osala, osepela na nga, parce que connaissance ndenge ebandaka, abi na nga nini, père aleki ya papa na ye. Donc c'est-à-dire papa na ye aa na père aleki na ya mokolo aka na nord awa. Sikoyo chaque fois soki otala bainterview seri wana, nga na adimi baguerre ka baguerre oyo kaka okanisaka nga makambo ebele. Je transforme le mal à bien. Sikoyo l'heure tosala baguerre seri wana, bamosaka basankara, sikoyo père aleki asepelaka na nga, akutaki kaka azotala nga, azoseka. Yesu atuni: "Mais papa, pourquoi tu regardes ce mec là de bled?" Abi papi ben, koko quoi, pourquoi tu regardes? Abi: "Non, moi j'apprécie, je l'aime bien, je l'aime bien." À partir wana mo s'intéressé na nga ti jour mosusu abenganga bauti mambo ekomakoma. Donc voilà, bref, bongo nde ezalaki. Ntango oyoki lisolo ya frère en Christ, ni ndeko na biso Olivier Kalabasi, esalaki yo ndeni komona mwana mobali ye moko aye na TV mpona oyebisa biso mpasi oyo auti obonda na belle famille na ye? Lecture nini oza nango mpona lisolo ya Olivier Kalabasi, par exemple? Nde namonaki ye moto abalaki mwana coutumier terre wana. Si. Ah, me kotala, en tout cas pas nga komambaki pasteur ya solo tantine oyebike nga malokuta mabe te, hein, madame na nga mboye na kraka ndenge momia nateyaka mwana coutumier wana mwasi. Teya teya to naleki nini? Wana leki no ateyaka awa, ateyaka nde, ah, akama namonaki ma lokola bajuja na ngai. Soki nalingaka bato ya bongo, bon, na ndenge ya connaissance ya bien. Mais non, Olivier Kalabasi, omoni esali nga mpasi. Première fois namona mobali azoregretter na mambo ya bolingo ke nabimi zero boye na boye. Non, nyonso makambo, père, nyonso makambo. Fo boyeba, fo toyebaka eloko mo omoni ngai mo navandaka nakotisa babolai moko boye, moto akoimagine te. Na raisonnaka ke ngai nabotama jour na ngai, nayakaka nga moko jour nabota. Emoni elenge ya vie oyo tu toomona oyo, c'est parce qu'on est en vie, hein. Bato bayoka bien, tozomona elenge ya vie parce que on est en vie, parce que tozotala boye, tozo en vie. Soki lelo okufi, sans sa vie eza te, parce que faut raisonnaka ti oyaka yo moko te. Ndako okufa, mokili ezala kaka oyaka yo moko. Fo yebaka ke mige nabotamaka un certain jour nini, ngai nabotamaka, moto abotaka ngai na bando existe déjà, bandako kolia déjà, bato bazalaka na mokili wana bando olia. Oncle tobengaka wana déjà existaka avant, azalaka déjà. Donc c'est-à-dire makambo mosusu fo milingaka yo moko. Soki esimbi te, c'est la volonté de Dieu. Ngai nalobaka soki je Dieu yango moni elongolanga père, nabangaka eloko te. Et par là nalingaka te moto ayebisaka na nga quelque chose. Un millionnaire na olakisi que c'est toi pas, tu n'es pas Dieu. Yo moto otambolaka na badestin butu na maboko no te. Na ocontre yo, na okamwiso nga obanda okamwama: "Ah, pecho asali boye ndeni, pecho aroule boye ndeni." Donc c'est à dire c'est Dieu qui le. Soki esimbi, gloire à Dieu. Soki esimbi te, gloire à Dieu. Dans tout ça, faut koyebaka kaka refuge na yo. Cela veut dire quoi? Soki opriaka, faut prier, continue à prier. Faut ozwaka temps moko ya concentration, de penser sur toi-même. Voilà, c'est ça. Soki ezalaki yo, makambo ekomeli Olivier Kalabasi? Ndenge na garde kaka silence, nakotali chemin mosusu ya lokola na vi nde toya boye. Chaque jour bato ya mbongo babimaka, chaque jour basalaka mbongo, mbongo etournaka chaque jour. Miso emonaka mambo, miso ndeko bando ozala lelo emonaka eloko te, eloko te, mais un jour emoni eloko. Garde silence, se concentre toi, se concentrer plutôt, concentre toi, tala liboso Nzambe kaka. Salaka lokola bakangi oza na prison, waolia lisangu na sa mai, bango barenier, nga mpe na orenier kaka ata nkale. Voilà. Voilà, atakale orenier. Tolaka so photo eza concept ya émission na biso. Merci te bandeko tu baotala biso. Merci na Choisi Matata, Ange Céleste, patron de patron pour ce moyen de bongo mondele. Si, si. Merci kulutu na force ozopesa mpona biso. Bokende boyoka. Éternité, nzembo ya patron eza na kati ya Formule 7. Les seuls patrons bayembi na kati ya album wana, c'est Choisi Matata, le seul patron. Oyo bayembi na kati ayembi, oyo na biso DiCaprio ayembi, c'est Choisi Matata. Ya liaka na bato, omoni, aliaka na bato, amelaka na bato. Vénérable grand maître de l'Orient. Des Fati, Choisi Matata. Choisi Matata fort, Master Kelvis Nkoy, the king of lion. Et puis topesi mbote na Poison Kasereka, champion. Le patron, le seul patron oyo ve na biso Fally azoyemba. Mo bato tu baka na Afrique du Sud, moto aleki ne Poison Kasereka aza te. Bino tu baka na o ngaki ngani, ata batangi yo boye, lokuta. Poison Kasereka. Poison Kasereka nde patron mpe aregnaka en série te, il frappe. Et puis aza lokuta te. Ya kosaka te. Te, ya kosaka ye so abi ya lokwa choisi te. So ayembi ke 10 heures, 10 heures. 10 heures mbala moko eza te. Obengi 10 heures, mo rappeler o te, zela, ah, bafongoli te, avantier wana patron te. Poison Kasereka. Poison Kasereka de Champion, toujours champion. Voilà. Topesi ye mbote. So oza na mbongo te, babengaka patron mpo wani bapatron, baanalyste mpe bazali. Omo baanalyste ya Kisasa baa na bapatron na bango moko boye. Ya niveau na bango. Ya niveau na bango, ya ba 100, ba 200. Soki mokala, biso mpe na ndenge ya nord boye, tona bapatron ba niveau. Ah, salaire ebanda ba 2000 déjà. Biso mpe bandenge bapatron na biso soki lokola bachoisi Matata, le vénérable grand maître de l'Orient, bakelvis Nkoy, bagrand prêtre Poison Kasereka de Jobour. Donc blague te. Voilà. David Mangaya ya Mafani Tshisekedi, ah, le boss dit. Topesi mbote na le tout puissant Junior Bongongo, Union européenne. Balia nkuba, balemba na mposo. Topesi yo mbote, Evan Tumba, patron na kati ya Anvex, Jimi Chimanga, Port de la Chapelle, Roi Bilamba na Angola, Kele Tsumbo na Paris, Yagi Baye na colonisateur de la SAP, motema ya ma Sylvie Baye na topesi yo mbote. Topesi mbote na Jean-Claude Mabanzo, Mbongo contre Mbongo, Africa Center Business, topesi yo mbote. Topesi mbote na Marcolino da Roma, motema ya Clarisse Lupengi, topesi bino mbote. Chancel Mbemba, demi-dieu, Nzamba Ndambo. Nzamba Ndambo. De Fati, topesi yo mbote. De Fati, grand prêtre Chancel Mbemba, demi-dieu, topesi yo mbote. Tolakisa so photo, eza concept ya émission na biso. Après tumeki koanalyse yango, osala biso suka na bien. Oyoki molunge. Na ndenge kaka cinquantaine, namoni eraka misese. De Fati. Nasengi mangane batya biso na tono. Ah. Na vide era wana. Okoka. Na vide ye. C'est bon. Asalaka maboke. Y a pas de souci. Batya biso na te, eza problème te, eza problème te. Ya moto ya baTikTok, na vide ye. Eza problème te. Merci na réalisation Oxy de la République, merci na bandeko tu baza connecté mpe branché, G Fabrice Nangola Kumase na régie. Et puis je confirme avec force présence ya vie nanga King Mukeni, King Mukeni, Mukeni, donc grand coiffeur King Mukeni. King merci pour na présence na na kata plateau, esalinga vrai King Mweni. Ah, donc King Mweni, le grand coiffeur. Donc King Mweni, topesi yo mbote. Donc na Saint-Ouen. King Mweni, donc fena ya mobile King Mweni. Donc merci pour la présence na yo. Donc lobi to bomona tete pene ko mona 2 ans, c'est que King Mweni moto asali baaffaire photo, tobombelaki yo yango. C'est ici que nous vous amenons. Dans le plus beau cadre jamais imaginé. De toutes tendances, nos clients sont les plus privilégiés. Oyo nani? Ambasi. Bourgeois. Ah, ambasi na nga, bandeko e. Par rapport à makambo oyo tokomi, totalaki biso na biso, tota moto nyonso atali yango, ambasi en face ya monsieur Héritier, donc bamisia Fally en face ya bamisia ya Héritier. Ntango otalaki video wana, bato esali mwa polémique, esali okosala yo liaison nini ezosala mpona video wana? Bon, omoni, ah, baba, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Nata ayembaki ne mpe bien, basi mpe amekaki koyemba ne bien, mais Smoke mpe ayembaki bien makasi. Moi, je dis aussi force à Nathan Mukala. Ambassi, il avait un problème. Et en fait, il a des problèmes. Le problème, c'est quoi? Il a manqué du respect à tous les musiciens congolais. Problème né yango wana. C'est mon frère que j'aime bien. Mais pour nous déjà, il y a un problème moko yo. Oh, ye Dieu de la musique. Parce que c'est nous les autres ici, quand nous passons à la télé pour te condamner yo, na acte moko eza nini, nous prions parce que biso oliaka na musique. Babiloko ya cher oyo tu nazonga na musique, ozomona na ndule tosombaka te, ngai nasombaka te ndeti ye akende kosombaka na biso, biso sombaka bapalin, bandako ya bien, bacar, mais bilamba bakabelaka biso na mbongo. Donc cela veut dire quoi? Ambasi amakaki respect, efimbu na ye ezalaki bongo. Donc c'est à dire quoi? Omoni Smoke déjà mpona dévoiler na bato, napesi Goga mbote, ayemba mpe na Quartier Latin. Ah bon? Ouais, le grand Mopao. Tala Kofi Olomide, peut-être bato bayebaka te. Kofi Olomide, tokenda feti moko boye ave na biso, Chacho Mbala. Bango babetaka, awuta na école moko boye na Académie de Beaux-Arts, babetaka bandule. Bauta na sere na biso azalaka pa Héritier, Jack Love. Bazalaka kuna na leader na bango moko boye, Makaba, si je ne trompe pas. Bango bando obeta, babeta interprétation. Tovanda na Verambo boye, Verambo akoka te, ayebisanga, abi na ngai, Simoka ayeba jour yango, abi na ngai: "Merveille, kende ozwelanga pecho wana bogar wana." Mwana mama azotindika, nayebi so ondima te, parce que ayembaka, ye akoyembaki Fally, akoyembaki Kofi, akoyembaki Wata, akoyembaki Vincent. Ngai nde omoni ye wana, nazwa ye na mema, ayemba na nzembo ya 13e apôtre, na nzembo ya Fredi Tagar. Ah, bolingo ekomi tandani, Fredi Tagare ayemba na bomba ndenge aza wana, nde kaka chemin ezalaka. Donc ye rêve na eyaki ga Goga. Napesi Goga mbote parce que namoni vitesse so ebakisami grâce à Goga. Goga, vraiment félicitation. Ayembi mpo na nga. Sikoyo bato bayebisanga: "O Merveille, tomoni chanteur, première fois chanteur avide moninga ne carrière." Ah, na plateau avide moninga ne carrière. Natali su video moko, ambasa bandi o boyebi musique te, tika baconnerie wana. L'effraction inconsommée, pour te dire que t'es un artiste. Ambasi oza musicien, musicien mosala na ye koyeba. Moni ntango bando osala baémission na kino, otambolaka, botambolaka boye, fale ozwaka batemps ya barépétition, ozoleka na kita. Omoni omba, hein? Yo olobaka oyo naleki omba mpo na banini o, mais so batie bino na Afghanistan, bobetaka musique boye, bato baganga omba, baozwa ye, parce que champ moto ekotela yo. Fally akomi Fally boye, eza mpona koloba te. Ve na nga, Fally aleki Kongo mobima na koloba te, comprendre? Mais ayebi nde mosala na ye, eza mpona koloba te. Mpe moto asisi koloba koleka Kongo mobimba mpe aza te. Sikoyo, selon yo, Ambasi aza faux chanteur? Problème na ngai eza Ambasi comme amankaki, parce que batuna na émission, l'élève commence soki ya dépassé Ambasi. Kofi owapi yo fola Kofi Olomide? Est-ce yo so osali test na Quartier Latin na ngai, tuna Kofi, azwa facile te. Sire batuna ata ve na biso Fally, ayema test, oyebaka Kofi te. Ambasi tina J3 na ye boyemba. Na bebe J3. J3 ayembaka bien. Te, totuni yo question moko. Mais nabi J3. Biso otuni yo question, olobimaka mosusu ndenge. Mais kasi yo otuni nga nani? Nabi J3. Mpo olobi J3 ayembaka bien, biso tuni nani ayembaka bien, olobi motu moko. J3 ayembaka bien. Problème ya Ambasi, Ambasi chante bien mpe. Pour le rappeler clair, il y a un problème chez lui, alingi TV naki ja. Lelo omoni ngai napesaki mayele, façon ya koflatter Fally, eza banzembo. Ebi Junior aza grand chanteur, mais ngai namoni bavideo mosusu, Junior na ve nanga Fally na studio, somba nzembo mpo ba 10 ans ntoko wana, ve nanga Fally ayebi bango te. Depuis ozwika banzembo biyaya, banzembo, pardon, kopesa yango prête te, okangi ata 4, obengi ve na ngai, ve na banzembo nayoka lebondo, osala yango mingi, affection komata ya TV, bato bakoya kobundisa yo, parce que Ambasi ndenge aza na bapropre ennemi. Soki oyebi te ya mouvement na bino moko, aza nano na baennemi ya mouvement na bango moko. Ce que je dis, wallahi, Dieu me voit, je le dis, parce que elia ye azoleka bongo, orane ezokóma bongo, ezokóma na visibilité, baolukela siko faiblessité, baolukela faiblessité. Parce que lelo mpe ti sikoyo bana bapesi ye nzembo na ebima te, bapesi ye nzembo. Mais soki asala na clip. Soki olandeli, omonaka baennemi ya mouvement baka te, tika azala bongo prêtre, tika azala bongo. Bazangaka te. Sikoyo yo fo oyebaka ke yo ozobule ndenge oza na komba na bato ya Ferre na bamusicien congolais tu, ndenge oloba efali aleki bato te, na bato ya mouvement ya bino mosusu mpe basepela te. Mpo ani kaka yo oloba yango, mpe surtout eza nango ya solo te. Yo olingi obima moto gashi te, bawana eza mambo baporte parole, bato ya baanalyste oyo bayaka na babilobaloba na bango, eza bato ya bongo babiso mpo bamaloba wana nde toyeba kodefendre wana bandenge ebele. Okanga neti nga okanga na infraction nini? Mpo so ye na guerre ya maloba na banda tongosa, naza nanga chanteur te mpo nayemba oni te. Soki bakolukelo ba infraction mpe ekota kisongisongi oyo ebebiselo boulot, omoni eta oyo eza sikoyo, faut kosauve ye. Moi, j'aime Ambassi, je le dis clairement, c'est mon frère. Ngelo na frappelaki ye parce que amankaki na Kofi, batuni ye oyo aleki ndenge oyo bafali aleki na Kofi oyo wapi? Tuna ye moko Fally Ipupa, Kofi Olomide oyo wapi? O nde nalingaka nanga guerre te, mambo ya quartier na te na Fally, parce que aza mwana biso, naboyaka nanga makambo oyo vraiment. Sikoyo ntango fo tobosana, babi le vin tiré, faut le boire. Ambasi, na opesa conseil direct, ce que tu dois faire maintenant, namoni osala esu baémission te, moi j'aime pas, continue à faire des émissions. Ah. Bato bapekisi baémission. Il faut asala baémission. Émission wana osala, évite noka mambo koloba mingi. Osala émission, oui, komisa nove na biso Fally King avec des limites oyo azali koexagere te, mais mingimingi baémission osala, bita baémission osala, Ambasi, parce que carrière no eza en jeu. Kolinga te loko oleka na nzela, bato bakomoyembelo ekosala mpe ekangamaka bato. Fo boma eloko wana, leka baémission na guitare. Abetaka guitare bien. Walai, ayebi banote ya guitare. Leka na guitare, yemba nde bando oyemba, bando oyemba bongo na kala te. Leka sine congolais ebungaka nango kaka bongo. Ah, ya ndo. Série ah ya. Ya ndiri ebunga te. Yo mpe amuta titon. Te, niveau asele montage na TikTok. Ah, mais oyebi ke nabangi. Te, obunga. TV maisaka mpe ekitisaka na seconde. Ambassi, pour te dire que TV mais omoni lelo Ambassi, notre, c'est mon frère, faut na fortifier, azovivre bapage noire ya vie na ye. Bien sûr. Po to Ambassi aza wana, motema eleki ya moto akufeli moto, je te jure, walai. Mais bato mosusu baokoma na bacommentaire ya makambo ndenge atangaki, baconseille babi soki nani azongisi passeport, tazongani na poto ya ovanda, parce que on dirait Fally aotia esu na motema ne te na niveau ya soni oyokisi même bawarrior, aokisi orchestre, so nakoki odefendre orchestre te, nayebi te. Oui, si, mais problème eza te, botinde nano na bongo te, parce que c'est un artiste, ye fa aleka na TV, ayembaka kaka mokala ya bando oyemba wana tembe nie nde ve na biso Fally aloba tembe. Ambasi, tu dois passer à la télé. Moi, tant que le général on a oloba no, tant que frère, natie baguerre à côté, tokozala na banini te. J'ai eu apparent même avec son frère, hein. Comme ne RJ, nayebisaki ye, nabaki fo yebisa Mbasi, c'est mon frère, kolanda baguerre oyo te, eza bapique, parce que ye abimaki, so obimi akoma mpe da Mbasi, fo ekende bongo, ekendaka bongo. Mais je lui dis ouvertement, faut lui dire, il doit passer à la télé, acontinue koleka na télé na nini, ayembaka, bakondima. Congolais azalaka nde bongo, akondima na ye wana. Ce qui est passé, passé, bakondima, parce qu'il est déjà chanteur au départ, aza chanteur, adefendre yango kaka na kitara. Mais côté mosusu wana, bato balobaki: "Oh, Fally fa recruter nanga Fally." Babi fo recruter. Est ce que ezabi bareseau Fally abimisaka bango te na bandule, na baBercy, na bastade, bandule ya minene, ke bobima liboso, bosala, boyemba bavoko? Te, ngai namoni quelque part indire na baerreur ya boye, parce que je pense pas ambassade bimai na ndako ezalaki prévu boye. Eza il y a beaucoup de jaloux, faut comprendre bato. Bango bakangaki voix. Te, ah, ibo moto batito. Tozosola ti. Te, en fait aza na bajaloux ebele quelque part, faut défendre mpe ye, aza na bajaloux ebele. Peut-être ye azo ignore jalousie wana ewuti wapi. Leka alekaka baémission ebele, andolo bafali aleki koleka Wendo tini, jalousie ebandi na bato ya mouvement na bango mosusu basepela te, parce que ce n'est pas véridique. Okoko défendre, toko banda osala débat, ata badébat bapesako baargument, eza argument te, parce que jusqu'à preuve ne Fally azosala misala ase référent na bango, parce que Fally aza na apport na ye, mais azo revenir na banzembo mosusu, yango betango bastyle ya bamario nalembi ye, bastyle wana azokotisa kilwambo, azokotisa kichacho. En fait yo okanisa nde mona nga mpe na bulai kaka ke bakoko basepeli te. Bagrand chanteur oyo me bakufa, basepela te na bapropos na ye. Madilu oyoka ndeni? Bayebisaki ye kamoi kaka na TV wana ozokende, totala oka na TV wana. Moni yo TV wana kokende odimbe biso. Moni bacongolais koko bajora badaya bamisi bamonaka makambo, bayokaka biso. Nga nabimaki pamba. Bayokaka biso. Mais nga nabimaki pamba. Babia. Yo omoni na minda. Osobi pétrole, ofuta pétrole. Omoni orchestre Fally, moto oyo première po to ava kende, andokende voyage moko boye, bandokende orchestre, babengi ye. Biso mpe tondo voyage na bango na aéroport, babengi ye ke no bino bato boke poto, bayaka na bakabuya, batikala poto ya liboso wana, yaka po bino boke poto, bozonga, bokende mpo na nini? Babenga ye, abinanga kambo ah, mamba poto eza bien, mutu na nga. Mais nabimaki parce que namonaki exagération. Fally kokwanza na ye bongo te. Problème eza na vie kokomisa yango. Mona ata Verambo, ngai na kolinga te moto akomisa Verambo, akomisa Kofi aza motu moko. Preuve ane asola na bato calme. Ce sont des êtres humains, bo extrapolaka bato te. Mais yo faut singa prophète pardon. Nani? Denis Lessie. Opesanga kanda. Nga na opesa okanda, nga avandi napesa okanda. Oui. Okota na vie privée ya motu na mwasi na ye, c'est mwasi te na makambo oyo ya rien à voir. Bien, akota na vie na bien mère aliana na makambo pardon. Nalobi na bien mère aliana na mambo ya Denis. Non, faut senge pardon. Nga nasenga Denis Lessie so asenga te na osisa yango te. Ata nasala na émission te na obe Denis Lessie na wala so message omoni loko osengi Verambo, il faut veture obondela ye ngai, mais na bandeli su il faut, parce que ana eloko osala nga te. Spirituellement naza blindé koleka yo, na taille mystique koleka yo. Il faut osese le fait na nga mpe nakotya mpe défi wana, parce que naotalaka monene na quadra. So osengi déjà quadra, nga na diminutif na kati, automatiquement faut na lâcher, parce que c'est lui qui donne les ordres. Mais Marie m'a pas donné les ordres, il faut bien éclaircir. Na beti nalakisa bango etaki nga général nayebi ndeni badestabilisaka bamboka bavoisin. Dossier ya Ambasi, tosilisa yango. Ambasi, notre frère, il faut alekaka baémission na nini oyo omoni ve na biso Fally. Sikoyo wana bato bango obete titon Ambasi azotraverse memo ndenge aza wana, aza choqué, akosala sport, alakisa bato ke aza bien, mais na ntima. Mais mon frère, je te dis, eza nango rien. Babise kuti basala, faut remonter. C'est moi moto abimelaki yo mpe ngambu nazongi nayebisa yo: remonter moral, éliminer baguerre na bato na bamusicien. Yaka oyembaka kaka kokumisa mpo elakisi bato. Ah papa, bamadilu baa na mboka oyo, bagrand kale baa na mboka oyo. Musique oyo mpe na biso Fally akuta deya, guitare ezali, synthé yali, nini yali, biloko to yali. Malgré tout acréé mpe nzela na ye oyo bajeune tu baolanda mpe, mais quand même il sert aussi na matosi wana. Zo nzembo lokola Medei ya les chansons oyo eza lokola chanson fétiche pour le moment ya album Formule 7, mais Tchatcho eza na kati. Soki ata yo moko Ambasi oyo manke mokolo Tchatcho aza en vie, ah, soki le dieu de la musique oyo biso toekrinaka mpo biso koliaka na nsima musique, mbata mbata na biso ezalaka bongo te. So naleli, ah yaya, tobunda. Est ce que Mbasi oleka sur émission Tony Koko? Wana faut tuna ye Tony Koko mpe. Ah, Tony Koko, nonono, namona na nga basurprise, mais soki nga nazalaki ya Mbasi. Na ngai nazonga lisusu samedi prochain, akutana ye Ilunga. Te. Neti ya Mbasi na Ilunga, calcule. Ya Ilusi, ya Ilusi, ese oyokoka te. So ngai nazalaki ya Mbasi, omoni comme bazali na baguerre, so na ye natelemi na ba te, na osala émission nga moko to biso moko. Ah. Oui. Oboya? Oboya ko, oboya ti. Te, wana mobali te, oa chanteur mpe te. Elobi te ke soki oboya eza chanteur moko. Te, baadversaire bafrontaka ye. Te, ya lokola nga nde na boye oyo otyanga débat na motu moko boye, mpa natali ye kaka, aza na niveau na ngai te, naboya yo. Mpe jour mosusu oza masa na nga, obeyanga débat na motu moko, natali kaka oyo taille na ngai na eza te, nakopesa makambo mpe comprendre, naboya. Mais sikoyo ya bango ekomaki nini? Parce que comme ya bango sikoyo comme eza art, il fallait muna moto adéfendre. Art. Simoka défendre yango na maîtrise. Eloko asombaki bango yango wana, maîtrise. Mpe bino so parole na ye ezopese fois 3. Ah bon? Ozoloba nga na boye, biso to aboye, omoni biso kutu bazala bagrâce te. Ye kaka azopanza kaka, yo mpo ozopanza na yo. En fait, naosenga mpe conseil mona bamisete bamisete ave nanga Fally, parce qu'il y a des grands chanteurs. Emani, grand chanteur. Boloke, grand animateur. Babi, bon animateur, grand. Junior, grand animateur. Ata na Non, Junior aza chanteur. Eh, grand chanteur. Junior Mutoko, mama na chanteur mpe. Ata Nata, il chante très bien mpe, bel danseur, aza mpe moto ya spectacle. L'heure bozoya, faut boéviter so bozoyemba kifali te. Fally na quartier na telaka bando oyemba, ayaki na bakikofi te. Oh, vraiment te, asalaki ye, faut bima te. Sala nzela. Nzela namona yango mpe ba Junior indire l'heure ya yemba, akamba na ayembaka, mais yango moni akamba na touche. Ata Emani ayaka maki, atiaka maki Fally te. Botiaka yango te, parce que personne entre vous fera comme Fally. Non, ezalaka impossible. Po Fally aa na bacartouche na ye moko. Moni baFally mpe, faut ondima bango. Musicien avant Fally, roi Fally mpe azala te, soyebi. Na ndeni? Avant musicien lokwa Fally azala te, naki ye na style naki façon na ye, apport na ye, bato bayebaka baapport na ye te. Quand faut kumisa Fally, faut yebisa naki bomoto nanu boye, aza un plus na musique ya Congo, ocomprendre? Mpe azosala mosala ne bien, azotrace nzela na nzela, azotrace, azokopie mpe babiloko ya malamu mpe ya bamikolo, mpe aza na banzelini na bango. Malgré tout, azofongola yango, ezala continuité. Place bato misusu bakomaki te, yo fongoli, olanda nzela, omoni koto mpe diame yali ofongo ndeti ye azozwa babiti na ye banini. Mais boyaka te ke Fally aleki, eza kilo mpo na ye moko. Eh, musique ya Congo e bapepe kale aoyemba de, azopompe Pepe Kale ti lelo. Ve Madilu akufa, moto ya remplace na voix aza te. Odémystifie Madilu. Voilà, merci na passage na yo na fauteuil jaune. Merveille Rambo, to retenir nini? Tokomi na suka émission. Bato baretenir ke Merveille Rambo aza na etaka na etant que porte parole avia le grand Mopao lelo na Congo. Analyste. Pour lelo tokomi beaucoup plus na baanalyste. Biso te, ngai biso oza officiel. Bapeti wana nabomaka analyste na Congo. Bapeti bakomi bamandia, bato ya poto bazodéclare, bato basalaka analyse. Ken Piana, yebisa nao bavaldi na baleader ko chaque jour na TV kosenga bato yango, bango moregretter. Bango moko abenge ngai, bapeti wana basenga. Nayebisi yo, nayebisaki bino, okoleka TV chaque jour, ekasi te kokóma na lar te. Mpe okokutana na boss Choisi Matata, okabelo na niveau na yo. Biso mpe okabela biso na niveau na biso. Biki eza bongo te, biso bato ya nord. Biso nord. Biso bato ya nord na niveau eza différent, parce que yo ozwa 300, 500, biso otalaka wana Merveille Rambo te. Tala basket Gabana wana, migenie mate. Tala baplateau, bamashine oyo eleki na poto ya bato tu bayebi, omonaka boye dishaba. Donc voilà, pour dire à vous, biso tozalaki kofise mpa bamisia, boflataka te, bakomisi yango vérité oyo tozoloba. Vérité tolobaka, yoka mosu alali, yoka alidor, rien que kaka la vérité. Biso bana tobotama toyebi vérité te. Yo nde alidor na Congo oyo olakisa biso vérité na musique. Ozalaki wapi? Azalaki na lubumu na mboka na histoire Afrique. Yonga bafere na okota te ko. Te, tikanga na. Nalaka na poto. Donc franchement, donc bino bomoloka, bino boyebi tu oyo tozolobaka vérité, bozoflatter nde Fally. Yango boyanda osala baerreur ebele. Yango omoni ve na biso, actualité ezalaki ya bibi bibi, ekomi osala nini mpona baactualité moko ya buzoba ekobimaka likolo na bino baanalyste. Oh, il faut dire la vérité, on est venu quémander au nom de Fally. Toujours se soumettre parce que Fally, rien à voir. Fally atokumisi ye te, okobina ye na motema, okobina ye yo mona conscience. Oyebi, bato bayebi ke Fally aza Fally, bayebi na bango, bayebani mpe. Congolais ayebi, eza teke bino boye kondimisa biso. Yoko nde balalaka pour la première fois na Congo, tozwa disque d'or certifié, esali nini? Tovive Fally, esali nini? Yango te moto ekomisa Fally akóma légende te. Fally babengaka akóma légende ndenge le grand Mopao, so azocontinue kaka na lire banzembo na ye. Nakosi, papa? Merci na bandeko. Mpo nasilisa, bigeniema, mpo nasilisa mpo eza conseil gratuit napesa yango. Yango te esala Fally akóma grand, non. Fally akóma Fally avant disque d'or wana certifié. Donc cela veut dire certifié yango nono ezala mot français bozoka certifié. Donc c'est à dire endimami par nini boye, certifié na SNEP, endimami na organisme moko boye. Bozoka mwana peut-être certifié, donc eloko eyoboma bango yango wana elakisi kaka endimami na organisme boye, to na plutôt na organisme, to na entreprise boye, to na association boye, to na nini, ndenge ezali, nayebi te. SNEP yango, SNEP yango ezalaka awa na Paris awa. SNEP. SNEP, bino na boya pete po ntongo bato bozoloba makambo. Biso ko bato tovandaka na mboka, totambolaka partout, toyebi, tolekaka yango. Donc balalaka wana pour la première fois, toloba vérité. Bongo esali nini? Fally Ipupa po abeta banini wana, efale disque d'or? Non, eza baaccompagnement, ezaka lokola bapesi yo boro, bato ya nini ya love bapesi yo nini na bango yango, c'est ça, eza bamérite. Bon, SNEP nde eleki bamérite tout ya Fally azwa na mokili, to eleki yango na mitema. Fally, mérite ya solo eza mitema ya bato baadopta Fally. Voilà, boya kokema nde te na nsima komba Fally, botiaki na baconfusion na po akomeka na Koffi petit na video. Omoni na video Denise asengi pardon, soki oconseille boyebisa aya suge na après nabete quatrième bord wana, oyebi yango, bombo ekoboma mokili mobimba. Merci. Voilà. Merci bandeko tu balandi biso, merci na réalisation Orsi de la République wana mwa bato oko remercier. Ouais, bazangaka te. Namoni na minute oyo le boss dit David Mangaya, le boss dit David Mangaya, napesi ye mbote ya mama Fani Tshisekedi, napesi l'honorable Christian Yakero, Gaëtan Lipa Moto atandi basombi, atandi asombi, botandi asombi. Napesi mbote na Nene Consalves, Kelvis Nkoy, ve na nga Choisi Matata, ve na nga Julie Kabu, kit complet. Kit complet, Julie Kabu. Kit complet, Julie Kabu. Nabosani te ve na nga grand prêtre de prêtre, ah, Tuturoba mwana mama. Napesi bastaff to averambo, bave na biso, basandra Kazadi, bamama Rifa, bato tu balingaka ngai. Napesi mpe mbote na le tout puissant wa Jeni, hey! Le tout puissant wa Jeni, conteneur ya bilamba, grand prêtre le tout puissant wa Jeni, conteneur ya bilamba, napesi ye mbote ebele. Napesi bato baza ebele na kobosana bakombo. Donc ve na nga Léon Manager, Flat Léon Manager na Kisasa, ve na nga Léon Manager Lukau Bogos, napesi ye mbote. Donc bato tu napesi bango mbote. Donc la bellissima Greta, donc depuis Kisasa, donc bato tu balingaka nga, Merveille Rambo. Donc voilà. La vie continue. Donc Migeniema, merci. Merci, merci. Voilà. Merci na nasengi kaka era. Ah, te tocha tocha. Na explose. Merci na bandeko tu batali biso, tokutani mbala nsima. Merci na Dada Bopongo pièce, Dada Bopongo pièce, merci na yo mon frère. Merci na bandeko tu oyo bozalaki botali biso. Merci na Arnaud de Vuma 500 mégapixels, petit frère ya Gelor Mvuma Kumasi na caméra, Oxy na régie, et puis G Fabrice na montage na Angola, et puis ve nanga King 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 Mukeni. King Mukeni. Enoch Makotima, fils merci. De Koumassé, joyeux anniversaire. Défaté. La fondation La Main dans la Main. Bambote Belé, napesi pe Anastasie Aloua. Bambote Belé de la part de Koumassé Bogos Arkeli. Défaté. Tokutani mbala nsima soki Nzambe azongi te, on est ensemble. Merci. Vela ngambo shili.